kote moko boyi moko. Alors soki ekomela yo bongo, soki Nzambe asali bato alingi kote moko aboyi bato moko, ya biso ni nini? Vraiment. Midemoni TV. Po soki nabeti lisolo te, nayeka kolia kotimela nga, nazodunda mbala nsima maobenga nga eza nakoyebaki lokola alingaka match. Ntango nazwaka maboko na bandi ofana bango na bandi, ah, bi wana ezalaki ya orge. Ntango yo okɔta na be ya masolo maoki mpe fufu wana, nga nazolelo mi ntango ekesilo kosoka toyebi biso miba na distraire yo schéma ya vie. Midemoni TV. Yo so mona mbimbi bapesi yo avolia, okesukula na wese po ekekala te na osala bia biare. Yo okutana bafautif, yo so okutana baacte bakanga olo me afranka naobeta mbimi na santika nde naobeta journée ekomi bloqué wana bima eza te. Et puis likwiti soki atona mela mai kaka moko nga bika nalobaki nini. Midemoni TV. Salut mes chers internautes, salut partout vous êtes, la votre humble servante Falon Manzanza, la douceur de la presse congolaise, Kameni Morolinga, ce pour l'international, ce peu congolaise, Kameni Morolinga toujours. Boulot de boulot, mon boulot, mon boulot, non salon, pour la linga, ma casse, vraiment. Je trouve ça saluer, balobi le patron de la site Midemboni TV, Midé, je te salue aussi. Vraiment, talara, vraiment, ndenge topesi biso esusu, hein? Moi, talara, vraiment, napesi mwa bambote, vraiment. Vraiment, balobi, hein? Bolemba na bino te. Bolemba te kaka bino moko kaka, Pasteur John, Pasteur John, toza na ye mpe kaka. Donc, Hervé, eh, comment, qu'est-ce que je raconte? Arsène, Dobi Panza, Manioko, tomona misisa, donc, Pasteur John toujours, ye na ye kaka mikolo. Mbote, pasteur. Te, mbote fana, kitoko makasi. Santé ndenge? Base kuna basimbaka te 5 sur 5. Base basimba te 5 sur 5. Ok, Pasteur John, babi batuna babi natuna soki kofuta mpako na mateya na oteyaka. Bon, omoni mpako oyo koloba bato nde bafutanga mpako. Tolobaka nini ki avenir ya Congo eza na bana. Ese bana moke bakendaka classe ofele, natuni bafutela yango mbo etolo pete nazotya ni rembourse natiaka mpo na biki nazosunga bato. Soki esimbi un jour, oyebi, omoni période toza, eza période moko efosala attention. Exemple, ata oza kolo ebembe, so bakineli yo mpo cercueil kolela ekochange te, eza su ya matanga te, komi yaki yo oza kolo ebembe kita na pwango na te. So oza comprendre, faut koyeba mesure. Eloko mona olobaka ke vie, faut koyeba ndenge toyelela vie. Eza lokola esengo ya favori. Donc kolo mokili asala biso selon choix na ye, alinga biso mo, alinga biso nyonso ndenge moko, mais aza mpe na parti pris ya bato oyo ya pona sa tuna bamisusu. Yo mona te, moto mosusu mabe eleka bato pene basali ye babi te, moto aleki mabe fo akufa. Motali moto yango bozokaniseli mabe, me Nzambe azopa azopambola sain sauf na moto akota église bandaki kumbi apria pria ti lelo pia piaka. Est ce que faute ya moto wana mpe faute ya oyo wana te? Choix moko ayebisa ye nga pasa nde nazalaka piaka bo eza Nzambe alinga nga te. Ngai o choix ya Nzambe eza volonté. Yo talaka makambo aloba na Bible te, mwana mibale baye na zemi moko, koma nanu babotami te, alingi moko aboyi moko. Or selon ngai nakotikaka moko aya mpo nalinga ye malamu malamu. Siko mwana wana azalaki na libungu lokola Ezau, alingama te banda bomwana. Soki otali makambo oleki na ndenge abotolaki bokonzi, ayaka na mapapa bilamba soki ya nyama oyo balataki ya poso. Siko ata kutu tata nayeba yeba te epo mosala ya Nzambe, soki okosi ata ayebi te, eza déjà lisu lisumu. Mais comment lokola Nzambe azalaki na parti pris, alinga mwana na banda libumu, azalaki afe faveur nate. Soki ozo comprendre, toyeba na faveur. David abomisa motu, mobali ya bato akufa likolo ya mwasi na ye moko propre abala. David amoni aluli ye. Ntango akomi aye akomi na zemi, ate ndenge kozongisa ye, atie bapiège, esimbi tabi botindi mobali yango akufa. Est ce que David alongwa camarade akolo mokili, l'homme selon mon kaka mwasi wana akoma mpe abotela David nani? Samson, Salomo oyo mayele etondaka po okompe naloba wana. Keba na kote kolo mokili apesi faveur. Eza na motu mosusu ayaka simba sanduku ya mibeko mpona kobongisa, elingaki ekweya, Nzambe abeta ye akufa si sur place. Mais David ye moko akotaki na basali na ye na kati église, mape ya nini azosala nini azolia. Keba na faveur. Biso bafaveur yango nini koma biso tolingama to te. Keba na opesa conseil, soki oza na plan favori ya Nzambe, difficulté mosusu okokutana yango, ozwaka sain sauf. Bombe ekobeta nsima mokongo, baninga bakufi, okufaka te. Okoki koprier te molingami na Nzambe sans motif. Faute na yo te, apona selon choix na ye moko. Ayebisa ye nga pasa nga mpe nga ekomela mpe yo ekomela nga oyo teme nga nakopesa exemple. Soki ondimi, napesa exemple. Ekokomela yo, ngai, ye, mutu tu. Nanu ofanda yo moko te, osali eyoma na ndako, bakangeli yo na ndako, okuti bacarte, ozwa bacarte, eloko ya kosala eza te, bapunition eleki makasi, okangami na ndako, moto akotala aza te, ozwi bacarte mpe oza na hôpital, nanu okabola te yo moko contre yo, ozobeta je na yo moko, okaboli kote, okaboli kote oyo, okumisi kote, oboyi kote kuna, soki kote kuna abuki, oboyi, ozwi carte, ochange, olingi ya kote aga agani, ozobeta na mutu te, yo moko kolo yo olingi kote moko, boyi moko. Alors soki ekomela yo bongo, soki Nzambe asali bato alingi kote moko, aboyi bato moko, ya biso ni nini? Vraiment. Est ce que nayebi te soki ocomprendre schéma calcul moko simple nde faut koyebisa bato? Tambola kaka na système ke oza parmi to te. Je vous dis ce qui est vrai, mama. Namona bafille oyo bakola bosembo, me barata mabala kitoko, bato babetela tolo. Namona basi bakola mobulu mobulu mpena, bobi oyo mpena kosuka mabe, mabala libala moko ekamwisa bato kanti kokola vie. Namona moto atanga, atanga te, parcours manka, kokola na ye akwata, acolama partout depuis kokola na famille, bamonaki kaka ntina te, badisqualifiaka eve na famille. Akola ya bibamba na baquartier mpe bavoisin na bawenze wapi, meloki lotala ye patron monene tout fait. Mabe na biso, soki omoni moto na nzela ya classe te ti suka, oyo aza na avenir te. Bojuger bato na erreur. Nomona te mwana moko famille pauvre abeti bala, akomi na mbongo koleka bato asimba biki. Nano mwana mutu moko te ke ntina te na quartier akolaka mpenza, soki otali mawa trop, me na suka Nzambe asepelisi ate ya mingi te, akomi mpe mutu. Soki obeti tour, okuti fufu na tike mpo ebi te, ndeko aza na quartier o oyo vie faut koyeba. Omoni yango nalobaka, soki omoni ozonyokwama na vie, bandeko banyokolako na bitinda, kosilikaka te, eza formation kopusa obonga. Avant bamona ekomela bato nyonso mosusu, omona na lupango wana bapesaka bambote libanda mpona kobomba dilita ndako, me na kati ya ndako wana bima bo boyi yo torsiona bitinda nyonso. Ye wenze, ye akouta classe, aye baninga bameli ti oyo komela nanu te, bananu koko kokomba, tomona bango. Me na suka kota akende, bato tubaka te mwasi ya misala ye yeyo mama wana, bato abombaka neti aprotéger bagoyigoyi. Keba na vie, koboyaka te. Parfois le malheur boye, omoni nga nasenga mokili te, circonstance nyonso nakutanaka nango, tant que Nzambe aza na nga, na baka ok mpa na nga fo ezalaka te. Nga so okuti nga mama na piaka, nakozala ta na 500 francs oyo bino omonaka pambuka osombelako soki cigarette. Nga so naza piaka, 500 francs ekomanga kwa 5000 francs. Yi nasalelaka mpe kozwa nga journée mobima, même discussion ya match na kopile bino mpona ngela na silence ya kotonda. Nakozwa 100 francs na kati, nake na boutique, kokende baboutique ya bamike na quartier te, bateka mabanga sukala mike. Kende mpe baboutique ya bayusuf, bamusafa oyo batiaka basaki liba libanda. Tala kaka sukali ya 100 francs, esanganaka mingi na baloso. Oyebi basukali wana eza tala mvraki kati wana. Tambola malembe malembe, luka kote boulangerie eza kotuna mapa moto to kozala na maka, luka bafu bafuti oyo balinga nango na pusu, ezalaka 7 na kati, on dirait commande demi chasse vive. Nayebisi yo, nga so nakomi na bana ata 13, na kobanga quartier te, nakofutaka kote pembe na boulangerie. Tikelanga bana mapa po mwana so amoni mikolo mapa etondi lopanga, otuna papa kotaki papa na pokwa pabiki mapa eza ndenge napesa bapérime na vie. Toza fo ozala cascadeur ya kovivre. Toza na challenge moko, bato mingi basepeli na vie, topesi bango réseau, babongi. Soki otali parcours aleka yangano, eza ta bien. Bato mingi balingaka soki azosambela, fo vie eza ko alate. Donc Nzambe alekisaki na mabako, ata mvula ebeti, pantalon ebeba te. Na te soso comprendre ndire bebe moko otunaka te kolo mokili nzela ayela ese kolo mokili lokola Yesu. Mokili eza ya bango, ayaka na berceau, bamesi biberon mpe rode, akolaka na ndako ya banyama, mwana moke lokola bebe na ndako ya bibwele, angine ya ndenge nini? Makanga motema kola mpe yi nde bakimisa su na Egypte. Soki oloba nini, okanga aza mwana Nzambe na kokima eyoma te. Keba mpona opesa bapérime mwana mokili, yeba schéma mpo comprendre vérité. Nga ndenge naza, soki obengi nga mpa na yo, nakoya mpa na. Soki otie biloko na bando obeta, na okalkile fana suka maboko, elingaka masolo ni nini? Po soki nabeti lisolo te, nayeka kolia, kotimela nga, nazodunda mbala nsima maobenga nga eza nakoyebaki loko alingaka match. Ntango nazwaka maboko na bandi ofana ona, ah, bi wana ezalaki ya orge. Ntango yo okɔta na be ya masolo, maoki mpe fufu wana, nga nazolelo mi ntango ekesilo soki atole biso miba na distraire yo. Schéma ya vie, soki olingaka politike, na mandaka, ah, gouvernement remaniement, yo okoti na masolo likwiti moko, bandi osimbaki koloba na koloba, ngai nazota nazota. Naopesa bapérimètre, calcul kovivre. Moto aleki yo na mbongo to moto apesi yo mosala, baboyaka etinda na ye te. Ndima mpo ozwa mayele, okomisa 100 francs. Mabe na biso bacongolais, toza na rien, me moto ebiki akopesa mbongo, ozobude nde place tozanga mapamboli. Nazo bano par amour. Nga Tindanga ata 100 fois na kokende abonisa sai 1 soki nayebi ke bénéfice nange eza pa na yo. Mabe na biso bacongolais, tomesanaka na mosala. So na bandi mosala sika, na olamuka 5 heures mpona tosi. So tomesani kaka na pato, tobetani bambata, tomelaki biere moko, atikeli nga, natikeli ye, nakolamuka na ngai 9 heures. Nde nalingi nde place tobebisa kope yango. Omoni, ezaka lokwa mondele. Mondele soki abonga na pondu, ata akomi milliardaire, soki abeti tour, akuti travers akatika likasa moko, soki ojustifie bien, tokolongwa mosala. Oyebike na yango nde esala bango baza bazala. Nayebi te soki ozo comprendre schéma. Culture wana, fo kotisa yango na RDC. Bato mingi babimi banaïf ya kozanga courage te. Balingi nde misala bakitisela bango na ndako ko bafacture ya courant nete. Soki ozo comprendre, or na vie, qui ne risque rien n'a rien. Moto lokola nga, batalent nga na natambola bacope Kisasa sur 24 commune, nakoyeba ata mosusu 23 commune, babalabala nyonso. Ndro dino te, yo tambola ezo tobaliki boto kobima. Ngai naza soki tala, ndeko apesi nga ticket, soki okomisanga na re nanga tamatisanga na transport, oso okomisi nga na re, zonga na yo ya yo nanga nini. Mbongo nge matianga na transport, nzonga nafuta ngo banyongwama ya mapa. Soki amatingaka mwana mataka kaka, soki telema natiki telefone, nakwesa motango frepo ngabi telefone Android, ntango azokitanga mpe na batana ye akei na te mpe moto mpe soki akei nsima abongisiki elamba, keba yo nzela se sese yo fufu deya nalaki mpa na ye kalme nga. Mbongo atiki eza bo bonus. Boni boye, boni kokenge moto kopesa nga tike moyo verifie loko otienga biloko na miso, taka nde naokata makwiti. Boni boye na te, soso comprendre. Napesa batechnique ya kovivre difficulté. Fo koma challenger, kopesaka vi kaka te mpe ekoki koyinda ntina 100 kaka na lero biso baosepela. Omoni corona eye, tobatami na nsima corona, ebele babongi. Kende na baswede, bakami ezotekama. Kende, bato bazopesa bagarantie kaka, bamariage ezosala. Kende ta bato mosusu bakota bisiko tobangaka nga na yo. Na vie, fo talaka na côté positif, kozalaka naïf te ya bakanisi. Nga moni nga ebebaka te, nakotaka zamba na butu na esprit ya courage, mpo so nakoti kobanga na kokima na nzete ekweyaka kala. Est ce que moto ya nzala mponaka biloko? Jamais pona. Nyonso aliaka. Soki bandi otona, natimbelaka badefo alekaki mungu ebele ya opesi rapport bana oleki na nani mpo kotisa badossier ya rapport. Yobi schéma te. Ngai nasi nalamuka moka te, mbimbe bafrançais totalana, natala boye mabaku soso meleka mwamba ebelaki na 17 heures, elalisa, ekota na frigo, ekokoma ti ba 11 heures. Nga mpe nalamuka ya te, natala boye bazoyengayenga, babwakela yango na fulu nini, ngabika ya na wana, namotalaka mabaku solo indice mais posa na dame yokanga bochauffeur oto chauffeur yango bien, ezaka na solo amesanga bipesa yo so mona mbimbi bapesi yo avoli, okesukula na wese po ekala te na osala bia bia yo okutana bafautif, yo so okutana baacte bakanga olo me afranka. Nabingabi oyo eyinda kaka, oyo ekoya eya, naobeta mbimi na santika nde naobeta journée ekomi bloqué, wana bima eza te. Et puis likwiti soki atona mela mai kaka moko, ngabika nalobaki nini, eye mpe chance kozalaka na avantage mpo atokoti weso osumbi ti na 100 nyonso ebimaka te na pila yango, ndambo etikali kaka ekoti na sante yo avantage yosakana. Oyebi cornet te, tala oyo napesa baperimetre. Jour mosusu mpe nalamuka, nakenda kopo boye, esimba te, nazonga boye, nalembi, natemika mona e nakokufela mitio mpe ezodeklare banda totambaki. Sikoyo eloko ekoti te, tosala nini? Nasengela bango mai ya balabala, oyeba mai ya pompe bakumbaka longo ozotongola bakoyeba bamitiopo érosion érosion. Ngai mpe akoki te abima na nzela masuba, akeluka moto mosusu. Ese nasebi yo na nko vie, tout fait nombre par la vie. Yango moi na vie kosakanaka na moke ozozwa te. Soki ozwi mbongo moke, ndima bafingo likokoto, sisango na programme moko meme. Nzambe amoniki te, aza na bacalcul malamu. Okokende église te, Nzambe akotinda fe faire mapamboli elanda yo. Longwa na ekiri oyo, soki ozwi 20 dollar, fola ozwa 50, fola omona dollar mokolo nini afo koma na 100, banda na 1. Soki ozotyola ya mike, okozwaka mingi te. Naopesa conseil, okozala kwa moto ya matela velo ezanga chaîne, ata opedale, okokendaka jamais. Vie eza objectif ya makanisi, ekutaka biso na acte mpongo mbongo ebimi na partir ya condition. Kolingaka te oluka mbongo, sa oluka idée ekobimisela mbongo. Luka idée oyo ekobimisa mbongo, bongo ozala calme. Soki nazobano makambo oyo, soki comprendre nga vrai, namona bato ebele bakoka kogérer ndako te a partir ya bango moko. Aza courage, azwaka mbongo, mayebi calcul kobomba mwasi te ete soso comprendre. Remarque, moto soki azwi mbongo na bar na banyonga mapa, mwasi afutaka te. Soki aya tyolaka banyongo, est-ce wana banyon oyo banyongo esambisaka biso na ndako, banyongo mike futa ofutaka te, kaka atapage. Mais soki ozangi mpe otindaka mwasi lokola neti coach moko azotinda joueur na litoi zala kota kwa mpo tya bia bien nati ozokompa defaka ma fifi osala nini? Eza nyonga combien? Mobali soki azodefe onda kosaka ayebi ke nyonga eza 2000, eza ba 3000 oka te, ezaki 2000 kaka bakisa ekomaka 4000. Et puis kodefa fo defa na bonus tu wana eza barisque. Pesaka mwasi valeur. Mwasi ayebaka mobali oyo aza ya vie na nga partir makambo ya mikie. Mwasi alingaka mobali na bomengo te, atala mobali na projet azalaka na moke, alingaka nga na tozalaka na kikuku maza na volonté kosunga ndako nde mpasi mwasi afungola motema. Mabe na biso so toza piaka, tokitisaka bamatama neti bapine esili mopepe, tonondima baconseil nyonso ndire moto abungi masolo nyonso akompani pembeni ya mwa mwasi. Mwasi mpo afinga directeur na bino, nzoko nde directeur angani te. Soki obeti kopo, ozwi mbongo, yulukeli mwasi. Soki oza pia kofandaka ntongo tipuka na porte ndako, ozokonsele mwasi na masolo. Soki alingi alamba, pese pasoli na pasola koni oyo ondire olingaka ye, nzoko mokate ezosalo presse. Mais ntango ozalaka mbongo opesi vuba tunaka okepe, ah, nobeta tour te, boni kosurveille boye, esentir ke mbongo ekoti, desordre eye. Omoni Nzambe azotala moto soki abongi, desordre ekokota. Foma azala piaka, bazalaka bo bongo ebele mapamboli ezanga biso apartir na bana makambo ya mike. Tala, mwasi akotanga te, otanga ti na 100. Soki mwasi aza malamu, alingi yo, akontribuaka 80 na vie ya mobali. Nazo biso bavérité ya na mwasi mosusu ozwa tanga mingi, mais ntango ozwa eboba makambo ekomela kaka vi ndenge ezokeki mosusu ezalaki te. Keba mpona azoba no vérité, otunaka mpe te koma bamama kala babala bango na bamboka batanga te na gérer famille mobali comme ça sisa bauniversité par rapport à bafille ya lelo ya babino nyonso ozotali français efanda makambo tu banchiki, mais na kati ya libala manka nini ezosalaki makambo esimba te. Ocomprendre est ce que mbongo nde bombaka mpenza libala? Jamais. Eloko bombaka libala, confiance na bomoko. Oyo nazoba no vérité, comment mobali mosusu soki aza piaka okunda kolivre na famille na bino mobotani bana, ntango alesaka o bien desa, pourquoi panzaka masolo na ye te? Mwa de semaine na nzala okosi nake tala mama nzoki me barapport ya mobali yeso na ndako, osangisi bandako no bandeko no nyonso na kati ya ndako renye mpo botonga mobali abotya o ba bana na fete kozala na valeur ndenge nini? Basi ebele basisa mibali valeur mpo babokilo e fete okoya bopesi mobali invitation, ata ndiki cravate kiti bakopesa oko elingi ebukana masanga baninga pio ya ye mo moto na bana makambo mike ye na fete kobina te, bakosimbisa bana nyonso bala balala basashe bochangelaki bilamba botike na makolo ndira entraîneur ikona attention au piste. Donc mobali moko akoma na bana bavérité ti fete kosila mobali abini te na kozonga na bino kwiti ye na dirigera bino na nzela ondire chauffeur. Beau frère ebele babima mayeno mpo babokilo mpo nini basi basisi bango ngai na fete kobenga baleki ya mwasi ata 20 fois moto akoya aza te, esila ngai. Faux mobali fo bombaka ye. Mobali ata beti ovimbi so baboyi bandeko no baye kosaka ezalaki na porte ya ndako. Mobali soki apesi yo 5000, kosaka ezalaki 10000 kutu na kabi etikali o oyo ata bolambaki ndunda pamba. Soki bandeko no baye na poka e misuni nyonso tokabaki bavoisin, toyebaki te bokoya te. Pesaka ndako ki kilo zanga nyonso, tika dignité sale. Basi ya lelo basu mingi te, nazo bana makambo mike. Kitoko na bino te moto ebombaka bino na mabala. Soki te ya kitoko nyonso basila comportement na te soso comprendre eloko mpe 18 ans. Mobali, mobali osentir ke soki naza na mbongo nasimbisi asaka bagaspillage, mais soki akomi piaka moto ya liboso alivre nga na famille ye. Omoni mobali abotango akende voyage bomungwa na nzu na nzungu nayebaki kaka kokima nga. Boyebaka balangage bokatelaka mibali te na mibali oyo bazalaka. Soki aza piaka, mwasi akomisaka ezoba na bitinda susu bayei na na nzala kulumba noki ye zoba ye papa nazelaki te pesanga eloko awa. Eh, papa pesaka nini? Opesaka basengi osala nini? Mabe mobali fo opesaki respect ntina bozangi na ye autorité. Mobali ebanda na biso te depuis banyama. Yo so mona moseleke te ya mwasi alandi ya mobali. Yo so mona soso ya mwasi alandi ya mobali. Mobali aka aza na autorité. Taba moko ya mobali akotya bataba basi nefu kaka na ndako me baderange bakobaka e kolo biso ye ye omonaka te na zamba basi ya balion nde bakangaka nyama mingi. Me ntango bakangaka kwei, nani ayaka kolia moto ya liboso? Mobali oyo asuki ebe ebele lokola papa ye. Tozonga nsima, ntango akolia olia atali soki alingi abenga bana abengi autorité. Mais awa eza te. Est ce que banyama na zamba bakanga na mapango bapesaka mibali confiance ndenge boni bino boye? Est ce que ozo comprendre schéma? Mama salela calcul. Autorité ya mobali kobafuaka yango te. Mobali mosusu okosala mabe azomona afandi nye mpo na faiblesse. Ntango akozwa mbongo mpe komokomisa moko maka makasi okoka mobali azalaka na kwa balabala mpo akoma ndako zero heure onyongaka ye. Ntango azalaka piaka kotinda mingi mingi kogangela na kogangela, surtout baso babanda koteka zwa fond mibali bakoma bapapier azalaka aye retard mais aye na sachet ya biloko. Ntango azokitisa na basifle na monoko, miziki azobeta mpo molaka zuwa bazotala mama na ngai na koloba ni nini. Mibali ebele bazomona boye mama. Keba na bafamille oza na mibali oyo bazalaka na famille pauvre, abala mwasi moko aza na famille riche, libanda bazopesa ye respect, na kati ya ndako nde mwasi asaka mobali boye, me na loboko batya alia alliance nge osimba te. Nga tokobana na 6 heures, 9 heures libala ekufi mpe nazwi alliance nake epezango sakana nga. Est-ce que ozo comprendre schéma? Ezokoma. Nayebi biso vérité. Na vie babebisela yo nyonso, batikela yo lokumu. Bon. Mama, camarade moko akabaka te soki epai na yo toza na nzala, boya biloko. Tika dignité sala, sinon tokolia opesi moko bando tongo okokonda na nzela. Bandeko na bino mosusu oyo omonaki lokola asepelaka na yo te, ata oza pierre okotisa babimisa mpasi te, okofandisa mafinga kotyola yo. Vanda nye, luka bamaso bokopelaka na mpasi, boluka lipa ata ya mpasi. Soki bozwi bomesene, un jour ekoma témoignage, tobandaka boye esimbi. Keba na bitala tala, nazopesa conseil. Eza na bandeko mosusu oke etali na boboto, okende esali 4 na mona kete nakende otala soki osaka piake, soki okoti obalobaki ndeko na biso etango bamoni e nasa motema lokoso aye. Bon. Yo omona makambo bakopesa fufu na tiki ya pamba te, bitinde ebandi, bakotia so na mai atina moto. Bon. Yaya, tala na pompi babaki mai ekoke Ekoki. tya babi babidon ntongo sisi babidon yaya, ozomona mabele na ndako te, to torsionne tino ti ekomi pi, ozotanga kwa mopaya, ozoleka tino kwa voiture na nzela wa ntango kosimba ti ekomi pi pire, omona obwaki ti oleli papa. Ya papa. Ntango tisaka lipaka be yaya, dongola pondu, ozokende obima boyi likolo kozanga me na monoko bazokosa, tala mwana mama atikela noko mabele ye. Ye. Me na maboko nde mosali na biso aboyi ye yeyo, tomona yango biso nyonso. Napesa conseil yango, moni nga nakotransfere mwana pa mutu te, quelle que soit difficulté bokozala nanga na makolo. Tala, okotina mwana congé, maloba mosusu balobaka na mwana kuna akotisa makambo na mitema, ondire soda akenda guerre. Nga nakotransfere mwana pa famille te, naopesa makambo correct. Kufa na bana na makolo. Nzambe loko apesaki yo 6, ata batyolako na bato, okosan sortir kaka. Balala nzala, balala nzala te, mwana ata azokola na makolo ya papa na mama, ata bazanga mbongo, azalaka na flexion mosusu par rapport apa bandeko. Ata batransfere, aliaka soso, azalaka toujours mal à l'aise. Kogangela nde eza différent na pa na ye moko. Papa kogangela atalaka eza papa na nga, abetanga abetanga te, soki alelaka na kombo ya mama. Me bato mosusu makambo balobela mwana, mwana azotala eh mama na kofanda pa nakosaka kendeke eglise, makambo aloba na ngai yango oyo. Ntango yo koya kobongisaka malo mwana ngai ye monene, ta nde baza baza bien na baninga, nzoka nde move movema. Tala oyo naoloba, so comprendre nga, zala challenger. Nga na kozala kwa soda oyo azanga pete, mais soki ake kufela guerre, nalatisaka ebembe ne drapeau ndire général. Nakosi? Okosi te. Nalingi naza caporal me ya kudire na te, so oza comprendre, nakodefendre nga ti liwa. Sekanga mena mema sachet, napesa mwasi alamba biloko na biso. Ezanga ntina, ezanga ntina te. Todefi ya banani mpo opesa biso faute? Tofandi balabala moko, ndako na nga kikuku esali ya bino nini? Nini? Nyonso banda bandako, est ce que polo tando ta malongo mpo ezalaka likolo ya éponge? Nano oza révélation te na mbetaki tikwala, fo oyeba schéma. Soki ozwi voyage avion, nga naki ya balinière tu bavoi bavoyage. Voyage, bon. Nana pile nani, soki ozwi ba 1000 $, nga zwi ka 10 $, soki pa bachange, tochange bado badola. Conseil na pesi, est ce que soki oza na teva plasma, nga 14 pouce mokongo koba bia okota na leta, eza teva kala nyonso bate batv, totali match. So oyoki nga base, tala, est ce que makambo na yo peso comprendre nga très bien? Ouais. Schéma kopesaka vi na yo faute te, tant que yo moko oforsaka mosuki wa wana. Faute na nga te, naforsaka vi na suki awa, nasala nini? Nani akopesa nga faute? Na defisa ye ndambo na nga, azongisela nga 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 na nga kolonga. Nazokende na nga kote, nazoke nazoke nakota lifelo tolo eleki mpe na ni na nini. Nga Toye na lokola nga babusha dame, toye kodefendre équipe mututu na karo na na ye. Soki okoti dame te, komatela nga te, welema. Bon. Mpona otya vikaka bo oza makambo na otyango pose, osimba sifle, osifle na match, bapesi oyo. Tala ebele batya bavine bango pose, bakotala makambo ya bato. Age ezolekela ye boye nakotala makambo ya bato. Soki oti cope na okotyola, opesi 100 franc, akomi manager. Bon. Batika yo wumela, soki otambola ozongi, azosouffrir. Oyebi te ke motu asalaka un pas, azokende azosala apprentissage ya kokóma motu na vie, schéma ya vie. Fo tyola molekama na difficulté. Vraiment. Mama, soki oza na posa me fufu etoka, kobanga milinga te, simbela yango epepeli, ekotoka. Ekotoka. Vraiment. Soki ozokomprendre schéma vie, eza challenge. Nani ayaki na nani? Nga moko kolonga eyinda te, nga nde nga. Bon. Nga tokotinga na mai ya lobi na kodefendre eza angine, nzoka nde prise ya suka mpona bomba dignité. Yango mona mafufu yango mingi alaka na kati ya ndako. Papa na bono okoti avagwe, naokima poussière ya mopepe ya mbula te, ezalaki malili. Nabimisa diata, botyela botamba na komona quartier mobimba, ndako lopango, bato baleka fiere, batongaka bato. So atolie ndunda, bima na nzete, balongola misu. Misu. Lobaka mabako ezalaki trop hein. Oyeba schéma calcul ya tala, tika bapo esala, yobi calcul ya video. Nayebisaki madame, tokomi na bana ebele, fo kocheke bana to bamwana nyonso aza courage na Bakomi combien? Mama natanga nombre te mpo so na bible olobi nanga moke, so na bible olobi na boti ebe ebele. Imo mponaka calcul. Ombe komi nalobi, ese madame lokola bana bakomi ebele, classe ya mikolo ezofuta te. Tobebisa mbongo pamba sisi classe bakekangama lokola embouteillage sortie eza te. Toforme bango na basaki ya fufu na ndako, bana bakokola mbangu mbangu babanda commerce avant. Nate soso comprendre. Yo mona koma kosala bango c'est chaque jeudi poto poto ngai. To nde nalobaka. Mwana komela yango mingi seke atotindi angola oya na diamant. Oh. Bona zo vérité. So moni mwana moko ali asandi kotinde konje taki nokufa pamba azaka na makolo. Mwana azala neke ataka bana ba manka. Ba oyo bo bo boluka botanga bokende kopotana kuna. Mo mwana mela poto potanga ete papa bakita motechu seke pe eh oyo tinde na ngola. Oya na diamant sa oyeba. Akokomisa pepito avant ba petit courage bango bakendaka poto sa batinda bango. Faut ko checker bana mikolo tester. Pourquoi tester otiaka na moto? Oyo namoni te 1 2 3 baza bamanka oyo nde tin ye ale fula ye ata asengi yo te kabelaka ye mm. wana ataka de pointe mm. petia courage ye wana yobi shema te tozwaka na bana wito ndele bamanke ezanga ntina okufa yanga na maboko na banda mosusu demarche ya pasi yo tala nzambe apambola oza comprendre oseka oyo eza baperimetre tola pete base mm. oyo eza challenge ya vie tokomi na lere oyo eh, mabukana adaya nani ayaki na nani ne papa moko esanga papa nazotambola soki mpenza ozotambola osundola mwana makambo oteyaka mpenza ngai nasundola mwana ngai nani ekomela te mokolo okomela kosundola mwana namona moto eyoma balande oyebi eyoma eyaki lokola ya oyo soki banda kokata bato mitu wana soki okomi motu elongwe kima na mwana mwana aleka kilo mm. okotikelaka bokufa na zamba mpo okenda lokumu kenda kufa one obima martir na lumumba ya mwana na zamba nakosundola mwana yo ngai nakei baboma yo nakende luka mwasi mosusu naboti ne mwana mm. so naboti mwana kopesa nkombo na yo preno nkombo ya zamba okufelaki oh, oh, oh. ocomprendre Voilà, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, vraiment. Merci, merci Pasteur. C'est qui Merci beaucoup, un mot de la fin. Comme on chité, talarara. Comme on la soupe. Kitoko vraiment, omoni Nzambe apambola, numéro na ngai 084 75 18 112. Biso bakamati ya tolia pete ezaka compliqué, eza compliqué te. Na facilitaka makambo eza privilège bopesa yango base. Longwa na makambo eleki okilo kotika na vinga ya kokamwaka baninga comme si bapila yo. Biso tout wana championnat. Tala kaka categorie ya championnat nini batieli yo. Mabe na yo oza nzaki mwene okwei na poule ya Barça na Real. Okobima ata na premier tour. Faut yeba schéma. Bon. Ah, eza base compliqué. Omoni nga nazalaka mafu mafu nabima lokola aveugle namonaka bapaki ya motu tata toswani na koganga mpo nabike namoni yo te mm. souci nanga nabima champion ekipe ezalaka na mposa abima champion atalaka baadversaire te na varese nakoya na varese ya modinda botyolinga mpo eza kupe monene nzoka nde na makolo naza jo jogo Keba na vie, nakoleka na ntshiki te, mais kote mosusu etikali nayebi ko manipuler mpe nakoyi moto na vie. Mm. Eloko ezozanga biso conscience. Kobonga eza calcul ya famille oyela. Soki toye na coop tosala mosala, mais ntango ozozonga betaka calcul. Mm. Père azokende age ya kolemba. Mm. Vie ezotikala na maboko na nga, bana sere baboti, nga nde noko. Donc ozalaka kaka boye, changer vie. Ya na mateya mosusu bakoteya yo te, yo moko miteyi avant bateya yo. Kota na challenge. Vie ezalaka na retard na soni te. Mabe na biso tozo defendaka maloba na bato mais na acte tozo esimba te. Na te soki ozo comprendre. Zala challenger. Vraiment Nzambe apambola na lela bino tout fort. Kani na otyo lobawa. Vie eza pete eza pe kaka. Kobanga monene na Bible te. Bible na kati ezaka na deux problèmes. Sala malamu tika mabe. Mm. Nyonso evimbi ezaka ba exemple pe pesa biso courage. Okosambela te moto osili wana nature Nzambe apamboli yo. Naoloba chaque fois. Eloko ezoboma yo ozobanga ba adversaire na miso mpo na vie. Mm. Tika kopesa solo biloko ya moto ya moninga valeur. Tanto mosi na monoko ezalaki makasi. Yo obangi na solo ke na defaite. Balei bayokaki mosili makasi. Bon. Vie zala courage, linga oyo oza. Bambote na nga, chérie Blandine gros bisous. William Anono, umela. Sarah Man, base. Yo soko beti kaka na Facebook Sarah Man. Donc koto komona makambo asala, ba periki ba nini ya GT. Et puis na WhatsApp soko beti kaka 40 36 06 37 65 wa mobimba Sarah Man. Et puis boza ebele na kangeli bino ba mbote na tindi lokola koli. Oyo ekokoka ye mbote na ye. Mm. Oyo eza mokuse mbote bana moke. Oyo eza dongi tikela oyo wana. Bon. Vraiment rôle na nga boyebi rôle ya zero. Mm. Zero babengaka ye na chiffre mais balingaka ye te po azanga ti tina. Mais soki olingi osenga mbongo na faut benga zero tia ye na sima associé po bapesa mbongo na yo ki kilo. Mm -hmm. Et puis napesi yo conseil koya na mokili to bima na rôle ya X na RDC. X aza parmi 26 lettres non? 26 lettres. Ati na Z. Na Z. Mais soki obimi X na Congo seki mosala pour. Po jamais nakosola pendant 6 mois natia ata x na monoko te, amaki natanga komba président Félix. Keba kobima x te, okozanga na monoko bato alinga bakotia eloko te nini. Keba, zala A na B po tangama chaque jour. Bon. Wumela. D'accord, mes chers internautes, babi zala A na B po wumela chaque jour, wumela. Kolonga ngai oyo pena nazomilobelaki ngai vraiment, ah, ekoti nga vraiment. Vraiment napesi vraiment bambote na ngai. Bon, tokomi na suka ya bambote, vraiment napesi bambote na balobi Gesia Osia, maman na Maël. Ah, imams de moi vraiment, napesi vraiment bambote, tala yo penza problème eza mo problème eza te na ezalaka mokolo kaka ezalaka kaka ngra mwa singa esala mpe bien koleka na Palestine, esala mpe bien. Arnaud Obe Obela, Arnaud Obela, je te salue, napesi yo bambote epai na soki ozali. Pourquoi pas Docteur Christophe Alunga, Alma Medical Center. Docteur Christophe, Docteur Christophe, je te salue. Talaka yo penza nde moto osimbi makambo etali. Hein, makambo etali yo moto osimbi. Napesi bango bambote. Mon vieux Presto ya, napesi yo bambote. Nasuki kaka wana lelo, nasuki ya Madolele Mado motema papa Jean Wayikwa na Genève, napesi yo bambote. Yo Dikasu de la grande dame na kati ya Lyon, napesi yo bambote. Jimmy Picasso balobi yo mpenza artiste monene na kati ya Kenya, napesi yo bambote. Béchant Temel balobi yo mpe susu ya makasi lisusu artiste musicienne ya makasi na kati ya Sudaf, napesi yo bambote. Bino nyonso tu bolandi nga vraiment, napesi bino bambote. Je ne sais pas si naposani nani. Ah, balobi Freddy Mbenza l'imbattable libanga moto, napesi yo bambote. Jérémy Palanga chinois yo yango prophète Yamba, napesi yo bambote. Bino nyonso vraiment nalingi bino tellement mingi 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 mingi. Couple Laetitia Banga, ah, Laetitia Banga Banga, couple Laetitia Banga Banga, babi bana Dallas, bino tout nalela bino ya grave, na kraka bino mabe vraiment, nalingi bino vraiment mingi. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement sur Midemboni TV. Babi mo pe mukolo makambo Midemboni na peso bambote. Ala yo penza ne makambo. Vraiment je vous aime beaucoup mes chers internautes, abonnez-vous massivement, massivement vous s'abonner. Tala rara sans bino ma mingi. Nalingi bino mingi. On se retrouve dans une autre prochaine occasion. Bye. Midemboni.